Ah, pasteur de la foi asengi mpe kimia. Mais pasteur de la foi asengi mpe bato balingi mpe yango te. Nga mpe nano te nano ozonga nano senga bango kaka pardon. Nasengi lelo, nasengi lobi, nasengi lobi wana, nakomi lokola mwana moke, napesi litambo babeti nga mbata, napesi litambo koto babeti nga mbata, nakotala kaka te. Nga soki obeti nga na droite, gauche nazongisela, obeti nga na gauche, droite oza nango. Belvika lila patron maman chérie, elle a pleuré, ma maman a pleuré. Babi kolela wana eza ba hypocrite. Hypocrite ndenge bango ba nzambe te. Na place bokitisa bolongole kaka na groupe Simba. C'est tout, c'est fini. Kasi yango ba marcher pona. Te awa faut le faut la sila la sila il faut marcher. C'est que vous êtes incapable hein. Velu le c'est mon fait toto zane calamité na Kasavubu wa na Bosobolo et pas ya major. C'est mon vieux. Mais 12 etika. Chiffre 12 est rappelé bien mon goût. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle bolanda biso partout dans le monde. Merci beaucoup à toi, Trésor Moscou, depuis quelque part. Merci beaucoup à maman Olga Moboko, maman Olga Moboko, maman sociale. Maman ayebaka posa bana sake bana basenga. Merci beaucoup à Gianni Genero Kabunda. Merci beaucoup à toi derrière la caméra. Dieu merci Maemba. Merci à toi Richard Mempe derrière la caméra. Nde bomoni nga na obima kitoko boye eza grâce ya Richard Mempe. Merci beaucoup à tout le monde bandeko bopesa biso confiance. Tolingaka bino po toyebi ke bino pe bolingaka biso ntango bomonaka biso na bandako na bino vraiment bosepelaka. Et otombe na video na biso mbala liboso osabonner o appuyer na cloche de notification et chaque fois belema na biso ebanda okota obanda recevoir yango. Merci à toi masolo ya Jonas. Vraiment lelo tokobeta actualité ezo oblige biso toza na choix te. Tokobenga yango actualité po ezosila te. Sortie médiatique ya papa na biso pasteur de la foi oyo ebimisi makambo ebele ebele. Et tomonaki bandeko ebele oyo bazalaki na église c'est comme si makambo papa de la foi alobaki bayokaki yango te. Toza na Ibutu na plateau na biso na ye nde tokopartage vraiment lelo bokoyoka papa Ibutu. Botalaka ye vraiment na ba émission ba différents ba différentes chaînes lelo oyo bozwa ye na chaîne na bino bolingaka mingi chaîne na bino bolandaka mpe na chaîne na bino bopesa confiance mpo boyebi toyelaka bino makambo ya malonga mpe ya bien et puis tosololaka makambo ya bato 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 mitu ezosala en fait. Vraiment toza na papa Ibutu na plateau na biso. Bonjour papa Ibutu. Ouais, bonjour. Bonne santé. Ouais, na ngola nzambe moke moke. Yo comment vous nani? Barbine. Hein? Barbine Mungondi. Barbine Mungondi. Ouais. OK, Barbine ya baba baba na popi te. Nayebisi yo. Poupée bani bilo mwa bon. Ekendaka bon. Ouais, ça va kimi ezali nzambe osala makambo na ye. Nzambe osala. Ntango opesi nga invitation, na bon ça va na se présenter po. Ouais. Eh, bato baza na besoin bayoka pe Ibutu alingi aloba nini, idée eza nini. Ouais. Eh, tozokende wapi, tozo évoluer ndenge na mosala yango donc yango naye koyebisa bato oyo ngai naza nango mposa. Voilà, merci beaucoup papa Ibutu, tomoni déjà elamba et bandeko bolingaka biso, bandeko boa na chaîne na biso, boyeba ke biso toza ba Peshalove, toza ba ba Abakouk, toza ba ba, ba famille Libota, toza bandeko wana nyonso en fait. Mais tomokomona déjà papa Ibutu apesi biso déjà position na ye, papa Ibutu aza famille Libota. Ouais. Donc avant toloba de de père et de mère. Eh, yo kende mosusu de père et de mère. Ezalaka ndenge wana, de père et de mère, famille nabotama kuna donc wana ba baparent na ngai. Wana baparent na yo. Mais ntango olobaki wana baparent na yo, tomoni awa osengaki pardon, ofukami, mais pardon na yo bato bandimi yango te. Donc pardon no obaninga na attaque boye nini? Kasi te, bon en fait tokanga na parenthèse wana, tokende nao na film nanu. Vraiment komona yo komona komona Bellevue Kandi. La patronne maman chérie. La patronne maman chérie toyebi te pesa biso na film ezokende ndenge. Film ezokende kitoko belle mère nayebisi yo natala ba film mère akoma en tout cas mère faut féliciter ye. Moni faut féliciter parce que à chaque fois soki tokomi film na biso film erataka te. Eh, donc belle mère ezokende mpena kitoko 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 bato nyonso bazosepela nango en tout cas parce que ba idée eza na kati kuna na boyi kodécortiquer mingi parce que biso olingaka moto akende ye moko asabonner osabonner après omoni bafilme tout wana ebimeli yo ma belle mère ebimi otali. Histoire ndenge ezali, otali bato bajoue na kati, otali biloko nyonso topesi ya kitoko. Omoni biso okotaki liboso, tokotaki ba tala dinana, tala dinana azalaki elo bapeshanga bazokota. Donc ça veut dire tozobenga tout le monde, tout le monde oyo atravers mosala kitoko epa Bellevue Kandi la patrona, mama chérie kuna. En tout cas toyambaka bato nyonso. Ma belle mère ezokende tellement kitoko makasi makasi makasi. Na kosenga yo mpe osabone na Bellevue Kandi TV, omona biloko nia kitoko eza kuna. Toza quantième épisode? Non, sikoyo déjà toke na troisième épisode déjà. Troisième épisode, résultat eza nini? Papa na biso ezalaka toujours positif, ezalaka toujours positif. Parce que première, deuxième, petit. Tozo évoluer, tozo évoluer toujours, tu comprends? Tozo évoluer toujours parce que début nango ezalaki makasi, ebetaki makasi. Deuxième nango so ndenge moko, et puis troisième. Donc voilà, tozo évoluer moke moke, donc ezokende bien. Papa Elombe, tomoni ecréer lisusu, tomoni su boye lisusu apeshanga apeshanga aposte aposte Bellevue Kandi, ecréer su bapolémique. Te, nalobi eloko ngai naboyaka, programme ezalaka nini? Ntango okoki kosala film epa bato misusu, ndima mpe place oyo ozala kosala film. Ozo comprendre? Nde lelo oyo peshanga tourne na famille libota, eza te koleka na télévision. Etala kuna uto place na uti ndeti nga mpe na kosepela nango te. Ça veut dire mpona kosala koboma moto, parce que ntango yo koloba ndenge wana, baninga bakosala mpe ndeni. Ah, tala kutu ya uti kuna ye mpe na ntuka kofingana ebandi susu. Famille libota, tokozwa ntina dernière catégorie. Toyaki baniveau, toyaki badinana, bapeshanga, bapapa Elombe, tokokende bapapa Kwedi, papa nani, pardon, bapapa bavie, papa Masumu. Donc ntina ntina ti après tokokita soso, tozongi so na niveau ase, tobandi so mpo bankela bato mikuse, tobandi so mpo bankela, tobandi komata bankela, basundi ata bato mikuse, tobandi komata bayepa na biso. Donc ça veut dire tous les catégories, bato milai bayeba, mikolo, batata, tokei susu. Ibutu mpo bandika mwa asese. Te, kasi nalobi nono mpo taza collègue na ngai, nabi keno tobandi, tosuki epa ba te. Moto ya mokuse, des fois moto ya mokuse na théâtre ezalaka te, to moto ya molai, to moto abuka na lokolo, to moto akata na loboko na théâtre, toza nango mpona biso, etali biso te. Nde bafinga oyo azalaka. Ah, moi sikoyo bando ofinga. Te, nafingi te. S'excuse mpa na ye yo. Bolimbisanga malgré natangi kombo mpe te. Te, mais olobi na kipekapeka te. Yo natangi kombo. Yo olobi na kipekapeka onde bafinga moto mokunki, seke kipekapeka, olobi kipekapeka, faut s'excuser mpa kipekapeka ya mutu. Bo papa ye motu, ngai atangi kombo. Olobi na kipekapeka, moto amwa moke aza te nde bafinga oyo azala na kunki, seki pekapeka. Vraiment merci. Vous comprendre que toza papa Ibutu na plateau. Il faut savoir s'excuser. Na s'excuser na nga, natangi kombo te. Yo moto otangi nga kombo, nga na kos'excuser nde? Luka kombo. Nabosani nde kombo. Maka kipekapeka, maka kipekapeka. Voilà, merci beaucoup. Yo loko otangi nga kombo kipekapeka, olimbisi nga mpo nga nalobi kombo. Siko biso na théâtre, moto ya défaut azalaka te. Ozala kipekapeka, ozala nkela, ozala nani, tout le monde, tout le monde oyo aza na yo kunki, ozala soki nani, cuisse de poulet aza na sala théâtre te, nayebi te. Aa ndeni azalaka nini, napekisa benjire, ozokonzi ozala cuisse de poulet, ozo comprendre? Donc biso moto azalaka na défaut na théâtre, défaut ezalaka te. Soki oza na kunki na yo, tokofinga kunki na yo. Oza koka na yo, tokofinga kikoka na yo. Oza aveugle na yo, tokofinga ki aveugle na yo. Et c'est ça la force oyo esalaka artiste oyo aza handicap. Elongoli mwa force wana, elongola ye mwa complexe wana, acomprendre que non, Nzambe asalanga boye, eza mosala, naza fier na ngai na ndenge oyo nazaleli. Voilà, merci beaucoup papa Ibutu. Et ndenge tomonaki na butu poser question ndenge bamimi papa Elombe, tomoni nani. Eza mabe. Eshanga ekomi kocréer mwa bapolémique yango wana, papa kabolaka boye boye, tout ça là. Tomoni mpe sortie médiatique ya bana ya groupe Simba. Non, les problèmes eza que non, le 30 juin eza nini? Babi le 30 juin. Tosala nini? Yo oza journaliste, yo moto oyebisa ngai. Te, babi le 30 juin. Nini? Bakomarche. Bana banani? Groupe Simba. Bakomarche mpona mpo babannir Sila Bisalo. Bakomarche bango nyonso mpo bakitisa Sila Bisalo. Babannir ye. Kobannir, nayebi te. Mo François eza makasi na comprendre yango te. Mpo afandisa ye, ça veut dire asala su na groupe Simba te. Yango moto esisa Sila. Nayebi mpe te. Esa Sila te. Le 30 juin, jour indépendance, batika ba distraction pambana. Le 30 juin, jour indépendance, marche osalama, bazwa marche te, basangisa wana groupe Simba. Le 30 juin ezali jour ya indépendance, tout le monde akomarche mpona fête ya indépendance le 30 juin. Alors okotia biloko aningi wana mpo wani mpona Sila? Sila seni bon, naye kolobela mpe Sila te mpo nalia mbongo ya Sila pe te. Donc nalia mbongo ya Bellevie. Tunanga makambo ya Bellevie na biso. No, basala yango te, basala yango te mpo bakitisa Sila Bisalo. Basala marche na bango te mpona bakitisa Sila Bisalo, mpo eza na sens te. Mpo Sila so bokite par rapport ani aosala mosala kitoko, mamuna eleka kitoko, vi na ye. Bokite mpo asali nini? Na place bokite, bolongole kaka na groupe Simba, c'est tout, c'est fini. Kasi yango baomarche mpona te awa olongola Sila Bisalo, faut marcher. C'est que boza baincapable, boza baincapable. Moto moke soki bamoni ke non, Sila osala mabe, bolongoli kaka Sila. Partir lelo, olongola groupe Simba, c'est tout. Mabe oyo bosala, bocrée, bosala marche mpo oluka bolongola mutu, nayebi te. So eza yango, so ya bongo na regretter, so ya bongo na regretter. Bosala kabale mpo na motu moko alonga, fo bosalele marche moko boye mpo luka moye bolongola ye, eza na sens te. Batika Sila asala mosala na ye. So balingi ete basi clair ke non, Sila tolingi yo su te, c'est fini. Sila balingi esu te, c'est fini. Mais c'est fini. Ah, pasteur de la foi asengi mpe kimia. Mais pasteur de la foi asengi mpe, bato balingi mpe yango te. Te bongo bosala marche mo mpona kobannir Sila Bisalo, seke marche yango bolingi yango te. Seke pe wana. Pe wana bolingi yango, pe wana bolingi yango te. Or pasteur de la foi alobi likambo eza très nécessaire. Faut bato bazala na amour, bato faut bazala na bolingo. Bato baleli Bellevie Kandi la patron, maman chérie, elle a pleuré, ma maman a pleuré. Babi kolela wana eza bahypocrite. Hypocrite ndenge bango banzambe te. Babi oyo abandaki kolela ye mosusu, badéception na ye, ndenge akabwana na bamibali na ye, azoregretter. Soki makambo pasteur de la foi alobaki etouche tellement, yango aleli. Yo likambo opesa moto to? Te, naopesa moto te. Eza makambo oyo tozomona na Yo mozolo. Eza na baémission, eza na internet. Yo ndo olinga Bellevie te, yamona omona toke tendance mabe. Toke. Non, tozoke tendance mabe te. Bellevie Kandi, famille libota, eza famille na biso. Alelaki, alelaki, voilà. Bango tu bafamille na biso, bafisha love, bafamille libota. Tala Dinana, tala Dinana, mutu na ngai, ozo comprendre? Eh, oh oh, mabe ezala. Sikoyo mpe bakokabola wana mpe yango ezolukela. Nalobi ana ye awa na binini, eza bakoko ba bato na ngai ti. Mais oliaka nde mbongo ya Bellevie Kandi. Mais je suis clair, kolia kutu mbongo, ça dit rien. En fait, nalingaka Bellevie kaka na motema na nga moko, kaka pour rien. Pour rien. Tobi bokomi, babi bokomi bana classe. Bana classe, ça veut dire? Bokomi église, kolata bauniforme. Te, mais oyo eza elamba 5 ans, elamba ya 5 ans. Bato Mobutu, omona bato, bato ya président Fatshi na bato ya ancien président na biso, papa Joseph Kabila Kabange, motema ya mama Olive Lembe Kabila. Mama Olive Lembe Kabila, mama chérie, nalingaki mingi mama Olive Lembe Kabila, motema ya président Raïs. Raïs Kabange. JKK. JKK, très fort, plus que fort. Oh. Bato oyo baza kosala mpe ya Kabila, baza kolata mpe bilamba, omona batie elongi ya président Kabila awa. Après baévénement, tano bango bilamba moko balati yango kaka na baévénement mosusu. Bato basala epa président Fatshi, balataka bachemise, batie elongi ya Fatshi awa. Jour ya fête indépendance, tomona yango, et après fête indépendance, tomona balata yango. Ebongo 5 ans na biso ya Bellevie Kandi la patrona, mama chérie, 5 ans ya Bellevie, ya Bellevie TV, mpo ani te bamikolo elandi nalata chemise te, nalati. Oui, ezalaki uniforme, eza uniforme, eza uniforme. Po tomoni bandeko ebele bayebi na culte wana, tomoni bakuna, mais créer mwa polémique, pourquoi bango bayaki? Ezala nango polémique te, parce que bazalaki mpe bato, baza bato bakotisa mpe na bacontretemps, bape na makambo moko so baza kosala. Ntango mosusu mpe Sila paki na baproblème na eza kosala, bato ya SB bali na batournage, bango eza ebele ebele. Mais quand même, oyo bayaki wana bazalaki mpe nécessaire. Beviti alelaki bongo, alelaki parce que atalaki, acomprendre que non, ah, pasteur afukami mpona biso te, fo naluka kimia. Yango moni mpe aluki kimia. Biso oyo toleki na batélévision, Tos'excusa mpa bato, tokopana te. Liloba Nzambe, to respecte yango. Mosala Nzambe akofukamela biso te. Mais pardon wana ekomi te. Te, pardon ekomi. Babi retire pardon nango, balingi yango kutu te. Ozofukama mpe retire pardon na balingi yango te. Ah, les journalistes congolaises. Oh. Mais oyo biso toloba, makambo oyo tozomona, toloba baeffet réel oyo ezosalama. Babi na retire pardon na nga. Babi retire. Balingi yango. Pardon, pardon ezalaka, c'est apprendre et apprendre ou à laisser. Pardon ezalaka, ezalaka obligation te, omoni. Donc Nzambe mpe bapardon nyonso tosengaka awa, eza mpe toyoki alimbisa biso te, toyoki alimbisali biso te, toyebi mpe te. Totikalaka na pardon, tosenga Nzambe pardon, toyebaka te soki balimbisa biso e, soki balimbisa biso te. Mais lokola tovivaka, to wana pema, ça veut dire alimbisaka masumu na biso, comprendre. Pardon, bango balimbisa nga, gloire à Dieu, balimbisi ngai. Bango balimbisa nga te, gloire à Dieu, la vie continue, hein. Nga mpe nano ozonga te, nano ozenga, nano osenga bango kaka bapardon. Nasengi lelo, nasengi lobi, nasengi lobi wana, nakomi lokola mwana moke. Napesi litambo, babeti nga mbata. Napesi litambo koto, babeti nga mbata. Naotala kaka te. Nga soki obeti nga na droite, gauche nazongisela. Obeti nga na gauche, droite oza nango. Mais pardon asengi yango parce que l'humilité précède la gloire. Komikitisa yango etombolaka mutu. Nasengi pardon mpona toboma moto, tokoma bolingo, tozala eloko moko. Souci na ngai ya pardon na ngai yango wana, ocomprendre. Oyo alimbisaki, alimbisi. Oyo mpe alimbisaki te, je m'en fous, je m'en fous de tout. Donc naotaka liboso ndenge toosala mosala na nga. Maintenant, sûr que si la bisalu place azali ata pomba scène na bato ya masangi, bolimbisi baJérémi, bato tout bayebi ke naza sûr ke balimbisanga, trop sûr même. Mais bato ebimi. Bacomprendre ngai, tola elanga awa na Kisasa awa, grippe moya eza te, kosu kosu bani. Vraiment, mais babi pardon na wana créé le problème. Epa nani? Bloqué. Nani? Belle vie abloqué nga? Babi mami abloqué, bosola su te nde tozokaka, ezotambola yango vraiment. Nabaki fo naluka papa. Soki naki na charge na telefone. Mona te, telefone kuna. Soki na charge, ndenge nasala appel kaka: "Ah mare, boni?" Ndenge napesa kaka mbote, nga mpe nananga na émission ongo kaka. Telefone ezali na charge, ndenge ezala bien mpo bato mpena baa na ntembe, babi ndenge afukamaki wana kuna, babloqué. Belle vie wapi? Nazala bureau kaka lelo journée. Lelo toya lundi, eh, pardon, mardi. Naki na bureau, je crois samedi. Bayambi openaka nde bayamba. Est-ce que fo bayambanga tonga nde fo nayamba bato na bureau ya Bellevie Kandela, patron na mama chérie? Fo bayamba nga to nga nde fo nayamba bato bazoya? Donc yo osenga audience? Audience, audience par rapport à nini? Eya mosusu fo kobenga mare na. Nakobenga mare te. Nabenga mare ndeni? Nga nake bureau na biso, nabenga mare po ani? Mpo nayebisa nini? Nakoya bureau, nafai na bureau eta mosusu, rien à faire. Nakela nga na bureau, bureau na biso, nakela nga nata nde mosala esalama, c'est tout. Eya droit. Oh, ya kosakana te, eya droit mpenza ya gt ya 90. Mais 90? Parce que biso tobandi, biso tobandi Bellevie TV. Betela biso no mwa moke, banda ndeni. Bellevie TV ebandi na ebandeli. Nazali parmi bato oyo ntango bafilm ebandi okota na Bellevie TV, ngai nakosala bagagi na okota na Bellevie TV. Nazali parmi bato ya liboso oyo bandaki histoire, idéologie. Oyo bayebi mpena histoire ndenge. Oyo bayebi biso tobandi yango. So obeti na Bellevie TV bagagi, butu omona kr ebima oyo ngai natia kuna. Ntapesanga mbongo ye moko mare ane nini wana, ndako na ngai ti babureau ezwami ti bando osala nini. Donc yo poso wana mare poso koleka par intermédiaire? Nayeba no ndeni. Et puis intermédiaire yango, oyo atemi na liboso nanu, nkombo nano nani? Oyo atemi liboso mpona swana mare te, nkombo na ye nano nani? Soki nakende na ndako, nakotaka queue. Soki na bureau, nakota queue. Nake na restaurant, queue. Nake na motuka, donc queue na queue. Donc queue na queue. Queue na queue. Mais toto nini? Mais je suis fatigué. Ah, simizelaki bapesa ye mutu bière, kasi omela nini? Bapesa mai. Atiki ake na ye. Mais ake na ye siko fasala nini? So abesoin na ngai, obenga ngai. Soki ngai abesoin na oluka ye. Donc soki abesoin, nake bureau, na nde mosala esalama. Nake na restaurant, eso na mwa bière na ngai moko. Soki kuna nakemela bière moko, kuna ekomaka misato. Mpo ezala stratégie. Mais ntango na biso kuna Bellevie Kande, la patron na mama chérie, ezalaka ya aventure te, ezalaka ya solo. To bacombattant au moins, bakomba baye, bon combattant ya kati ya Bellevie TV babiso. Mais ntango oloba Touche pas ma maman. Touche pas maman. Non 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 non. Eh, wana tokomi na français aseki babe. Touche pas ma maman. Yango moto okende tosengi bapardon, mare aleli, mare ata a te, mare abi botia na se Ibutu, botika, botika, bolimbisanga bandeko na nga, totia na se ndenge mama alobi, tokita, totika makambo wana. Pasteur de la foi te biso yango nini, tosenga pardon. Baleza bakupe bazali bapesha love, tala dinana, bamoto na ngai, tala dinana, dinana. Yokataka tala dinana. Kasi mokolo ezali na koexpliquer bino te. Tozali elobi abenga direct en direct, soki paris, soki mboka nini, na motuka direct dina na volant, tala balabala propre, ye mo dina nazokende nzela, azopesa te video Ibutu yanga bi mama, tala dina abi j'arrive, nazoya, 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 yo zelaka, nazoya kobouger te, ngabi mais je suis là. Ibutu asolaka très bien na bandeko ne nyonso. So namoni Peshanga, Peshanga amoni ngai, ezalaka bisengo na Peshanga. Pourquoi basila bisalo bekama ataka des pointes? Po lelo tolobi okozwa mpe na courage oke jouer na SP? Poani te. Po tomona ye mama, mama nani, mama nani, c'est qui encore le nom, mama, mama, mama Thérésia. Ouais, Thérésia. Ayaka na famille libota jouer, baboyi pena, babi yo awa te, ezonga. Te, Thérèse ajouaka na ye, ajouaka. Libota na bacommentaire pena babi ye awa te. Bon, nayebi te, wana etali Bellevie mona ma Thérésia, nayebi kaka non, c'est ma sœur et puis c'est tout. C'est ta sœur. Ouais. Est-ce que c'est vrai, Bellevie Kandi atindaka bino boleka na TV mpona ofina? Ata mokolo moko te. Mais lelo oyo tomoni Ata mokolo moko te. Ntanga nkombo abi ye mpe azala na bureau, ayebi makambo wana ndenge efonctionnaka. Ye moko mpena atindaka bato. Bavideo eza na kokatela ata mwa parti na kotindela o azoconfirme ke ye mpe azalaki na base. Moura de la presse. Moura de la presse. Bon, nayebi te nde bandoswana mama, nayebi te bandoswana mama soki mare aza kotinda ye upanga. Wana batindi bapardon, kotinda bato wana eza batindika tiakali ya te, wana eza mamu na bango mbale, nakokota yango te. Mpo bango mama bayebani. Wana eza mamu na bango mbale, mare moto azala na facilité ya korépondre yango, mais nga bana ye na bela. Famille libota nao batinda yo te? Ata mokolo moko te. Dieu m'entend parler, namataka moto, namataka motuka, na géré parce que likambo esalama nano te, bagérer na sentiment te. No beve atindanga te kende kofinga moto ntele, nakoloba yango te, nakotele te mpo na gérer na te devant télévision mpo olobi likambo oyelanga te. Non, natindanga te. Ibutu omoni motu wana kei kofinga ye, nasala yango te, nasala yango te. Wapi na lokuta mabe te, nasala yango te, natindani nga te, nakokosela mwa motu makambo te kekende kofinga, nakokosela mwa bato makambo te. Amwa bato aleki na nga te. Mais oui, c'est ma petite sœur. Mais oui, bevi aleki na nga ya mosika kutu, mosika, même pas pembeni. Ma maman chérie. Maman chérie, mais c'est ma maman. Ma maman. Ouais, parce que moi mwasi nyonso mama ndenge boza, boza mpe mama te, wape mama ya mobali na yo, mobali okomona nini. Voilà, merci beaucoup. Comment voilà? Comment voilà? Oza mobali te, baebele awa bino bato internet awa, France, France te, Belgique, Belgique, États-Unis, États-Unis te, Canada, Canada te, Londres. Mobali na yo moko botanga kombo mpenza nga bi Belvi kali na pato na mama chéri lokola mama na ngai oyo encadraka ngai na kote makambo mosusu ya théâtre. Oza yo mpe oza mobali neti papa chéri pa yo, mobali aza te. Natuli question so mabe apesa, alimbisa nga, mais kombo na ye besoka ya kombo aconfirme si c'est vrai. Papa bazalaka esanga bela, apesa mbote te, napesaka mbote te, napesa mbote. Merci beaucoup. Tomoni to continuer vraiment pour comprendre que la télévision. Plateau na biso. Papa napesa bofu mbote boyi. Ah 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 ah, yo olingi te. Jésus Christ de Nazareth. Napesa mbote papa. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus Christ. Ah! Na bala esprit. Kaka elango eza Jésus Christ ayokita, nayebi te nga problème. Bon, voilà, Jésus merci Christ. beaucoup. Jésus Christ, napesi yo mbote. Bon comprendre, hein. Toza na papa na plateau, ye azalaka bongo ntango bosala na ye mwa koseka wana, ça fait du bien aussi na bandeko botala biso. Na bavérité mpe na kati. Na bavérité na kati, yo abetaka bandika mais eyeleka kaka na sa koseka, makambo malonga mpe ezolobama. Vraiment nayebi te, papa Ibutu, tobimi na église, tomoni papa Lule aye kopesa mama chéri mbote, mama chéri apesi papa Lule mokongo. Toyebi te ndenge ezotambola, ezolobama, c'est vrai, ezalaki bongo? Bon, nga azali Oh, ozobanga nango? Papa awa elanga ezali ye. Toyebi. Kosu kosu nde kosu. Toyebi. Ah, Nzambe na ngai. Toyebi, papa ye. Omoni Wenge. Eza baterme, eza baterme mosusu eza na Wenge, ezalaka normal. Ba 12, ba 24, bomata de niveau, ezalaka su 12 te. Te, mais Belvi Kandila, patron na ma chérie, akoki jamais kosala ndenge wana, mais Te, olobi na biso déjà ke Wenge ezalaka bongo ya mo ba 12 ezalaka. Bon. Wenge. 12 etika 12, toke epai tozonga kaka. Richard Mepe babi 12 etika. 12 etika, ezalaka 12. Ezalaka, etikalaka 12. Ezalaka 12, tanga choix te. Se bino mpena Papa Lule boyina ye. Te, nabi ngai nazalaki te. Te, yo tolobi kasi seke mpena. Nga bikaki no, nga bi nga nazalaki te. Velule, c'est mon fait, tozala ne kala mingi te na Kasavubu awa na Bosobolo epai ya major. Tosoli na ye, ayebisi ave neni bien, apesila ngai ngabi fe yo apeti na tosolo na apresaki etika koli, c'est mon vieux, mais chiffre 12 erape bien ya moko. 12 etika 12, mama na 12. 12. Ai 12 wana, 12. Ah, vraiment, Trésor Moscou. Maman Olga Moboko, toujours continuer avec Papa Ibutu. Maman ah. Olga Moboko, Papa Ibutu yeyo. Vraiment, Papa Ibutu. Car na kati église, 12 ezobeta makaka. Tomoni na kolongwa église, mbala moko grande sœur na biso Bijou la Reine akosala émission. Toyebi te émission wana ezalaki avant to après. Te, bon, omoni na église nga nako juge makambo te ndenge elekaki ke Belgi abetaki kara, Belgi asalaki boye, parce que nazalaki te, ezalaka lisolo nayokaki. Mais Bijou la Reine asala émission wana avant, asala yango vendredi. Mabe kutu asilikelaki même ndeko na biso ya mwasi wana. Mais comment okotia émission si nasala déjà? Po otiango mpona nini? Non, nazangaki élément, nazangaki élément, nayebaki te yango, natiaki yango kaka. Okoki otia yango te. Bafinga Bijou, na regrettaki du fort, parce que même ye moko ayebaki te batie émission wana. Ayebaki te, ayebaki te. Moto asalaki émission moko ake abwaki yango, ezalaki mo erreur mo esala katikati mba moko ale kofinga retard déjà, moto alongolaki yango déjà. Donc voilà, ezalaki erreur mo esalamaki. Normalement fallait pas mpe abwaka yango, fallait pas, fallait pas, parce que moto oza kofinga na koyina na wana eza nango na litomba moko te. Donc voilà, yango moni ngai nakoma nanga bien na bato to, mais nalobela kaka ma belle mère. Film asika boconsommer film ya Bellevue Kanela, patron na ma maman chérie, vrai film, donc histoire kitoko. En tout cas bokota lelo, boconsommer yango, bocomprendre eloko nini ezoleka na kati ya histoire wana. Vraiment, message na biso ya lelo, baretenir nini, badéveloppeur? Non, baretenir kaka non, film ezoleka déjà, ma belle mère eza wana, baconsommer yango ntina suka. Message ya makasi na koloba yango wana. Et puis message ya mosusu oyo nakobakisa, tofongola mitema, tolingana, toyambana, tosala concurrence moko ezala loyale, tofingana te, toyinana te, tobomana te. Nous sommes tous des Congolais, donc Concurrence à vie professionnelle. Concurrence moko professionnelle, donc toyinana biso te, mpo nyonso koleka eleka nango. Ekoma ata moto moko ah, osombi lopango awa, voisin na yo okangami na ya SB kuna, yo moto ya famille bota osombi awa, tokomi déjà mikolo ta bavoisin wana boye, otala aye afingaka ngai, bafamille na ngai, mama na ngai, bana na ngai afingaka. Biso tolimbisa lelo oyo. Est ce que motu mosusu kofinge bongo aolimbisa? Mosusu ofinge bongo akangi wana motema ti akoyi mokolo abi ntina akoma mokolo akolimbisa so te. Mais eza bandeko mosusu mpe bagira bongo. Bali. Tomonaki Dorcas Bolokoko alekaki mpona kogira, abi ye jamais akoki ko ye jamais akoki kotangaka su nkombo ya Bellevue na télévision, parce que Bellevue asalaki bakanga ye, akima mama na ye ti lelo akóma na tension mpona ndenge bakimisaka ye wana. Ye jamais akotangaka nkombo ya Bellevue na nini, aleli voir même na émission asalaki wana. Atanga nkombo ya Bellevue, Bellevue asalaka ye nini? Nayebi te soki alobaka na Bellevue nini. Bellevue ekomi eti na niveau abandoka akangisa ye, bakomi ye mpena. Eloko tolobaka yango wana ti ntango toleka ozofinga motu, ntango toloba mabe moko ya motu, il faut tala barevenir motu yango asalaki yo nini. Afingaki nga, oui, motu oyo naofinga afingaki nga, sila oyo naofinga asala nga nini? Akoma siko ngai butu ntango monene lokola ngai nali na plateau, tala kutu osila boye. Oui, auparavant bacrèche ezalaki, nakowanga nango te, mais nasenga pardon, c'est fini. Ke navanda lelo boye nakei na nofinga Sila. Oh. Asali. Donc osala yango te. Lelo nde basengi nde mpe osala yango. Oh, na osala yango te, nasala yango mpona nini? Nakosala yango te, nafinga ye asali nga nini? Nafinga lesa basali nga nini? Semi bango bafinga nga so bafinga bango. Wana etali bango, mais nga nakozongisela bango te. Moko baolemba basali nini? Batiki. Alingaka bango makasi, bafanatike na baza na bakuku baza ebele. Makasi kutu. Makasi to bacongolais film bacongolais ya Sila Bisalo. Mwana mboka bango mpe baza baza famille na biso, toa famille biso nyonso. Ouais, batala batala te po wani batala neti biso toloba awa toloba tolobela ma belle mère eza film moko eza kitoko, tolingi bato batala yango. Papa Ibutu, toshite na biso déjà et avant pesa ba remerciement na yo, tomonaki bandeko balobelaka mama na biso Bellevue Kandi. Na maloba oyo papa de la foi alobaki mpona maman Sila na maman Bellevue, bafukama ye mpona kolongola maloba wana, nayebi te. Na comprendre te. Maloba oyo pasteur de la foi alobaki mpona bato wana mibale, mama Sila na mama Bellevue, soki bayokani te, Nzambe as'en charge na bango. Ye atiki Nzambe as'en charge na bato wana mibale. Mais tomonaki bandeko na biso mosusu, tomona bagéri Cobetox na bandeko mosusu basalaki émission mpona kofukama kosambela. Donc je crois batiaki motu moko na katikati, baosambela mpona ye. Moto wana aza mama Bellevue, bango nde baosambela mpona ye mpona kolongola maloba papa de la foi alobaki mpona bango. Je crois que basakana na Nzambe te, basakana na Nzambe te. So baosala baventure ya bongo, en tout cas na regretté, mais parce que bagéri Cobetox baza bato oyo basalaka émission na bango kitoko, émission kitoko, émission kitoko, mito esalaka. Donc na famille libota kuna zo bazalaka te. Famille libota, tout le monde est sage, tout le monde est intello, mais le problème eza ke côté ya Nzambe nde natalaki yango te. Mais nakosengaka soki eza bongo, basala yango su te. Soki ya bongo, basala yango su te, parce que saka na motu nyonso kosaka na finga Sila Bisalu Bekam, finga Bellevue Kandi, pato na mama chéri, mais kosalaka blague na Nzambe te. Soki Nzambe akoti likambo na yo, moto akoya kopekisa ye aza te. Donc faut faire très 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 attention. Donc voilà un peu na mikoso na bango. Nabiki bamayele, soki ezalaki ndenge nini, nayebi te, na otuna bango nano. Voilà, merci beaucoup. Badédicace na banani? Dédicace na nga na Blanchard Kilombo, boss teller boss. Et puis boconsommer, tobandi déjà. Donc clip na biso ebandi déjà, et album na biso ebimi déjà par Marie Paul. Donc roi Pelé, Marie Paul abetiki lelo ya kosakana te. Donc tailleur ya bolingo, tailleur ya bolingo, mama Nathalie Villa, tailleur ya bolingo kitoko na elengi. Chanson moko ezala na tailleur ya bolingo. En tout cas faut consommer yango epai ya mama Nathalie Villa. Pitu Santiago moto abeteli ye nzembo wana, mobali na ye. Napesi bango mbote mpe bazali Pitu Santiago na mama Nathalie Villa, tailleur ya bolingo, nzembo moko kitoko. Boconsommer nzembo wana na album ya sika Marie Paul ebimi. Donc tozala toujours mpona kosoutenir album. Donc na ndenge ezalelaka kaka, napesi mbote na Blanchard Kilombo, boss de l'air boss. Napesi mbote na mama Elino Umenga, mama Elino Umenga, mama ya bana ebele, mwasi kitoko na Angleterre. Napesi yo mbote. Champi Monga, mokonzi ya Kimbangu. Napesi mbote na masa na ngai Golba, Golba, Golba direct des États-Unis. Golbert, napesi yo basalamu yango wana. Napesi mbote na Fade Gol Mata de Bundes, motu na ngai na kolemba te, on est toujours ensemble. Napesi mbote susu na Armani Ntangu, Armani Ntangu, napesi yo mbote en direct ya France. Donc Michou Kenzo, ye fo na nsima motema, so na nsima motema te, mabe eza mingi. Napesi yo mbote, Michou Kenzo, epa ozali malgré tozobengana te, mais nous sommes ensemble toujours. Napesi mbote na bafanatique nyonso balingaka Jean Pitenga, papa na Christ TV. Napesi bino mbote epai bozali. Et puis na papa Dede Loniema, motema ya mama Mimi Nyota, mama Mimi Nyota, mwasi kitoko. Numéro na nga telefone ezali plus 243 89 12 65 094, plus 243 89 12 65 094. Jiken Kombo, napesi yo mbote. Jiken Kombo ndenge ya France, motema Blanchard, mapire masa Blanchard Kilombo, maître de vol, pas moke toujours. Le 24 juin ozala? Oui, le 24 juin ozala na stade de Martyr, parce que omoni biso bawenge mponga mpe na mpe na wenge ti. Donc ya ntone, donc wana bana baza bana na biso, malgré baza mwa mavwanga, mais tosoutenir toujours bana wana. Eza wenge, biso tutu wenge, toza wana, biso bana wenge, fo tozala. Et puis napesi mbote na bof, komona nini, bof, mpona kosukisa, beau frère. Nani pesa mwana, pesa mbote babofu, loboko se to mwa likolo. Bofu, napesa mbote bofu, mobali na yo mbote yango, loboko epesa likolo. Mama, napesa mbote te. Merci beaucoup, Papa Ibutu. Merci. On makasi, hein. Bandeko balingaka biso, biso tolingaka bino, bo continuer que c'était Papa Ibutu. Toyambaki. Napesi mbote supu na sukisa, pardon. Bellevie Kandi, la patronne na mama chérie. Motema yango oyo, Bellevie Kandi, la patronne na mama chérie. Motema yango oyo. Bellevie Kandi, la patronne, ma maman chérie, ma belle-mère, bo consommer film, film kitoko. Voilà, merci beaucoup, Papa Ibutu, merci pour Nathan opesi biso. Merci à tout le monde, bandeko bolingaka biso, biso tolingaka bino, tant nde toyisaka bino, bokontinue kos'abonner. Awa bokozalaka jamais déçus parce que tokosala effort mpona kosepelisa bino. Merci beaucoup à toi, Trésor Moscou depuis quelque part. Merci beaucoup à toi, Mama Olga Moboko, Mama Olga Moboko, maman sociale, maman ayebaka mposa bana saki bana basenga. Merci beaucoup à toi, merci beaucoup. Voilà. Te, nabosala, napesi mbote epai ya mokolo site te, mokolo site quand même, faut topesa mbote, faut qu'encourager par rapport ya ba Trésor Moscou. Trésor Moscou, napesi yo mbote epai ozali, oyi butu ndeko na yo. Donc bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. Nasala ata video ya moke so nasisi awa, nayebi te, nasala mpona Trésor Moscou, nasala mwa video ya moke. Bato bas'abonner, bas'abonner mpona chaîne oyo. Toujours, toujours bafanatique nyonso bolingaka Ibutu, bagag, bathéâtre, national Trésor Moscou, balolanda mpe awa, esala kitoko makasi. Vraiment, merci beaucoup, c'est important beaucoup. Aussi message non, vraiment ekomi mbala. Ouais, mais non, oyambeli likambo ya Trésor Moscou, en tout cas yebisa ye bambote, bambote. Voilà, merci beaucoup à toi, Trésor Moscou, notre boss. Merci à tout le monde, bandeko bolingaka biso, biso mpe tolingaka bino. Bokontinue kos'abonner, bopartager, boliker, bocommenter. Otomi na video mbala liboso, s'abonner, oappuyer na cloche de notification et chaque élément na biso ebando kota, obando recevoir yango. Mama Olga Moboko, maman sociale, merci à tout le monde. Merci à toi derrière la caméra et Richard Mempe nde bomoni nazobima kitoko boye na batélévision na bino, c'est grâce à Richard Mempe. Merci beaucoup à toi, Dieu merci Mayemba derrière la caméra. Tomonani mbala. Bye.